L'histoire du jour na de Kina TV, la championne, beta non li solo ya vi na ngai. O ezo lobisa, mama ya bana na ngai na mboko wa France. Jeannette atianga na kisi te meza bolingo. Eza lolenge na ye ya ko respecte ngai. Na poni na fanda na mwasi ya wazali 5 ans plus âgé que ngai, ke na mwasi on azali na 10 ans plus âgé que ye wazo mona neti ki aza mwana muke akoki koloba pe ko traiter nga n'importe comment. Bande ko se du pétrin. On se retrouve juste après générique. Bonjour, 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 bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, notre m'a dit, Diki n'a donné Kandono Tetela Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou, Naba Boninho sur Diki na TV partout dans le monde ici, Kabozali. Et je dis bienvenue, Naba, nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise. Ici, on parle de tout sauf rien, sans oublier le sponsor officiel de Kina TV, mon vieux Benz Benzola. Moutuka Atalo 4x4 double pression, il y a Suède. Bana ya Congo, bana ya Afrique. Bon, tous les 5 continents, kaka. Boyoka lisolo. Lisolo wote pande ko papa na France, kombo na e pichu. Abila champion na beta lisolo. Ngai na mwasi na nga tolanda kayo. Live osala ki avant-hier tolanda ki lolenge moninga mobala za ko benga pona koluba par rapport ya caractère ya mwasi na ye. Ya ngwana ndezala ki problème na ngai. Nga lelo na 41 na mwasi otoza na ye na ndako. Elle a 46 ans. Ngai na mama bana na nga toza mama ex na ngai toza na écart à 10 ans. Donc ceux qui le longa na 41 ans, cela veut dire elle a 31 ans. Toboti bana misato. Na kutanaki na ye tanga zalaki na 23 ans. Donc voilà, la championne webi air moko c'est vrai. Basi ba yeba ati ke libala e simba makana makambo ebele. Okoza la mwana mukie, oza kitoko, oza kano, mokota la pele msu libala ezate pona ba comportement. Mais okendo mona mwasi msu se longi mabe, wana ya ba dire na ngate bandeko. E ya ba dire ya papa na biso pichu, e longi mabe lokwa nzombo, e longi mabe lokwa mungusu. Otali ekuto zo mona tabo mwasi te me yenda fandi na ndako libala. Ya solo papa. Basi mabala mingi bazana bango kitoko te par rapport. Alors, basi ba yeba ate. Surtout ceux qui nzamba kelie kitoko et puis azana na âge na maboko. Mais non. Mais te et pourtant mutu nyoso na vie aluka kimia. Surtout biso mibali la championne. Ezaka kimia. Moi sazo to sazo chone sika na yo. C'est vrai to kutanaki alaki jeune. Mais mutu nini apesi mama bana nanga conseil te. Moutoni nya PC conseil te tina maman ya boti lelo to loba la championne toza na relation malamu na mama ex mama bokilo na nga soki na koloba mama na benganga na téléphone ko lela med fois papa supporter mais moi sozo loba na zo yokate makamba onka otozo loba lelo oyi opesa moi si reproche te remarque te mama kena obongisa nzoto soki bongo kutu fanda na yo soki bongo fanda na yo ba savon za ya no osai la savon ah mama la championne na loba te nde bo loba ki na live amkuana ngai nde ngando na uti ne bale na lobi ke nini babenga nini ngolo aza malade pourquoi kondimela ngai te kosala remarque te ata biloko alambi soki beti à côté okumisi lemso lobi ke te na olamba lisu te ngai na ziki me la championne skoto fanda libala sans dialogue soki moi ça sali mabe okoloba te me nga so na sali mabe la championne ko ganga ata na téléphone soki lemso na libanda ayebi ke nazala lemso na moninga na nga meilleur ami na nga na boko yambe pona na baninga la championne ko benga moninga na nga passe ngai
wana tanga bengi moninga sali nini azu telefone siko moye pe na boye ezate okoyamba telefone yo monika mutu soka zo ganga so bato ba pembe no ba oyoka to boite la champion na pesa conseil lelo mama bana nga komi kokende koyebisa bato kete Jeannette atienga na kisi la championne Jeannette atienga na kisi te atienga na kisi te peut-être pe azalaka pe na lofundu lokola mama abana na ngai makomi na âge à comprendre que te il faut mobali azala na esika na ye basololaka badialogaka likambo boye la championne esi na boti bana misato na kozala na besoin mwana 18 ans mpo akende na nga wapi ube naza nde na besoin kimia okutani na Jeannette atienga kimia na fandi na tali na lobi ke te aza komérite nde nakenda kodote ye me bato bakomprenaka te la championne eloko elengi kimia na vie eza te eloko eleki kimia na vie eza te nazomona bato ebele ezala basi mibali surtout na bamboka ya poto la championne okoza na problème ozomona so okepa moninga lelo oke lobi okei donc bakomi kota lelo yango azoya ya mpona nini owana problème ozokende kaka na ndako yango ya baproblème ya beaucoup de gens qui souffrent yango a partir ya lelo na nsima témoignage na ngai ezala mwasi ezala mobali kobanda nano kosala nini kobanda ko priorité kitoka mobali te priorité caractère ya mobali ko priorité caractère kitoka mwasi te c'est vrai ezalaka nécessaire mais na ndako kitoko wana soka aza bizaleli mabe ekomaka mingai la championne nga nazwaki problème ya tension na tikala kozwa yango te na vie na ngai na boti tous les 3 bana mais moi si le cas tozali na écart à 10 ans azomimona jeune fille abosani kete libala ezalaka ya mikolo opesi nga na pesi eloko te la championne elle pouvait me parler na landaki live wana kete mwasi ayebi kosokola te mobali oyo atikaki odio na landaki ya ndenge wana oyo aoyebiso mpenza donc soko olingi kutu te ake na porte afongoli yo porte yango oyo okobimokei na kolandisa biloko no na nsima tofandaka na 3 tobandaki kofanda na 3e étage la championne ngai na mama abana na ngai discussion kaka lemsu ya bolingo boya koyo kozwa donc oyo nyonso ayo akangisi yango kaka na kanda bongo ata bilamba propre abwaki na balcon ekiti kuna tu peux t'imaginer mon humiliation tu peux t'imaginer bongo ya bongo penza na okende suko oluka mwana mwasi ya 20 ans ti na zui Jeannette po aza mwasi malamu ayebi kosimba nzoto bino basi boyeba te bofanda na bamikolo bafongolela bino bamikolo ya poto te po bana buzoba mingi mwasa 50 ans 60 ans azose comporter lokola mwana 20 ans po akitisa âge na ye ya 30 ans mikolo ya bamboka na biso deja mwasi soka komi na ba 30 ans 40 ans ozomona sagesse ezobima oyo ya poto ate mingi bana buzoba mingi malgré ba âge na bango la championne ekoma problème akutana na bakamarade na nga te fo aloba ndenge Jeannette atienga na kisi abenga pe baboti na ngai yo moko yebika baparent nde bazalaka ntango pa ye koyoka ke mwasi yango aza mokolo tout un problème nalobi mama eza ndenge wana ti tala foto na ngai ya ntango tozalaka na ye tala foto na ngai ya lelo te atio na kisi po ntango ozalaki na mama abano bande kobenga bandeko ni air nyonso la championne c'est vrai ntango nazalaki na mama abana ngai nazalaka mokonzi ya telefone po unité ezalaki na ndako te ambiance ezali na ndako te na kobenga bandeko na nga na ba WhatsApp air nyonso boni kuna sango nini kuna sala nini na meka quand même kolekisa journée mais nakutana na mwasi a comprendre nga na comprendre pe mwasi eza te ke toswanaka te la championne la vie est simple ya kovivre yango na Jeannette yango meka kopesa conseil na bana basi kitoko elobaka nyonso to te kitoko elobaka nyonso to te kitoko ezalaka accompagné na bizaleli ebele lelo la championne soki naza moins sérieux nakoki kozonga mpona sala ne baaventure parce que mobali soki mwasi azopanzanela okoyebake mwasi oyo azopanzanela ngai azomonela mosusu kete ye akoki kosala nini kobotela ngai na maboko ya Jeannette soki asali nini soki aécarte bajambe na ye ce n'est pas ça eza agité azokanga nyonso okoki koluka mama mobimba aleki ngai na nini donc tu ne peux pas comprendre parce que ozali mwasi aleki na makambo ebele
Okoza la mwasi ki meki bo mwasi epesa meli mutu nyonso te. La championne meka ko beta nanu c'était basi ba meka ko comprendre. O meka ko comprendre kozala jeune, kozala kitoko elobi eloko moko te. Elobi eloko te. Po ye ndenge aza wana aza na 46 ans to boyi te la championne Jeannette abota ye pe mama bana nga zo beta beta tango ki aza jeune te ye pa bota. So to lobi na loba pona ko denigre mama bana nga te. Nzoto a Jeannette na ya ye mutaza ko tsoki presque 15 ans. Ya écart na ya Jeannette 3 fois ke ya mwasi na ngai. Po ayebi ko simba nzoto. Mais ya mwasi na nga ayebi ko simba nzoto te. To boyi te kobota. Mais eza na makambo ebele nazokanga monoko po aza mama bana ngai meka kobeta sete. Meka kosala nini kobeta sete. Basi ba comprendre te. Mobali mto ke lotia mutu esika mwasa mukolo pona nini atali comportement. Moi je suis pas un gigolo la championne na souligner na salaka na bala Jeannette. Mais na yoki ko kende 6e fois oyo mama ya bana nanga abwakela nga bilamba libanda na bina uzonga lisuti ata na kotika na 700 € après salaire après ko futa mbonga bana je préfère encore na luaka chambre na zala na se sentir mobali ke sika mwasa zo minimiser parce que aza kitoko parce que aza jeune parce que ye mutaza jeune nga mutu naza mukolo depuis na kei eloko te la championne mibali bazo sala nini bazo betaka ba va et vient na comportement na ye wana la championne surtout ndaza na bana mususu bongo bana na ngai mobali o penza ko ya ko supporter kon nini comportement na ezala mususu mutazo luka mukanda ou bente ba jigolango ebele na pota ye kaka ki afanda na ye alela ye parce que na yebi ye ndenga azalaka na bareteni te akoki koloba même liboso ba camarade oza na likanisi te basi bakanisa soki boboti ne bana nde esili te vie ezocontinue bana bazovivre nga nazovivre lelo nakoma malamu nazozwa plus de temps ya kosokipe na bana na nga malgré na mosika mais tanto ndofanda na ndako moko tension komata nazalaki vraiment na mpo na ngai te na nde kokipe bana na ngai te donc beta nano sete libala oui mais eza na lolenge nango libala etambolaka eza na lolenge nango oyo peut-être biso mibali to komprenaka basi toyebi ke te mwasi alingaka koyoka toyebi ke mwasi donc maloba et tout okozwa mwasi mais basi mingi bayebaka te mibali bafonctionnaka ndenge nini eloko nini ezalaka primordial epa ya mibali c'est vrai ezana ba gigolo nazoloba ngwa mobali biso bakoki kofinga les premiers ti les 30 babokele bilamba les premiers ti les 30 lokola balesake balatisake aokende ta ozala wana mais la championne nga nayebi kolamuka na ntongo nayebaki kosala nini kofuta mwa ndaku nayebaki kotiaka te mama mbonga biloko yango oyo obakisa na baachat c'était pas ke o naza gigolo mais ce qu'on esika bongo to mwasi zo respecter te za pasi yango beta c'était pas ya basi eza kitoko te eza na ngo kitoko te ezalaka plus bizaleli surtout soki toboti bomeka kobongisa bizaleli na bino parce que mibali nyonso tutu nde babanga kofuta mbongo bana mobali mosusu akopréféré neti nga na préféré la championne na tikala na nga na eloko te me nakende nazala na kimia lelo na oloba tension ezonganga normal emataka lisu te lelo na oloba nazaka esu na batelefone te kobengabenga alo ndenge nini kobo mpona nini naza na kimia nga na Jeannette a mukolo na nga ya 5 ans na assume yango malgré bato bayebi te bazo comprendre te cause nini nalingi la Jeannette nde na lobi soki eza mpona nzoto parce que mwasi na nga mama bana na nga soki aza koloba aza kodenigre Jeannette aleki nga na nini mukolo mobange te soki tolobi penza soki bapesaka mwasi ke otandi mwasi na awa na tandi mama bana na nga awa oloba oyo azoloba wana te ye azomonaka age mais peut-être age oyo ya ye na kopesa ngo nde Jeannette age ya Jeannette napesa ngo nde ye bandeko c'est du pétrin yango nalobaka
Ezateki, lokolo boti, oza jeune fille, il y a 20 ans, 30 ans, ozo salanini, ozo bebisa nzoto. Nzoto aneza ya yo ya ya. Nzoto akaleza la rate. Nzoto ane ko accompagne yo ti okokende na cimetière. Prends bien de toi. Prends bien soin de toi. Po ezala bana lelo soki bakoli baokende, ezala mobali lelo soki esimbi te akokende yaya, me nzoto oza konéglige na bamasanga na ndenge nyonso tu. Eza nzoto wana lelo ozala nango besoin. Toboyi te. Aloba yango souvent. Nde papa na biso pichu alobi, mwasi akomi ko faire défiler mibali na ndako. Depuis yake mwasi ande kobeta tolo naza jeune oza mobange ekara 10 ans lelo na kitoko na nyonso bazoya bazokende la championne aloba yango vome ndoki no oyo yebi ke angelo oyo yebi te des fois ba matoyo batiaka biso libana nde pesaka biso mutu makasi tango bazo chao matoyi wana vraiment quelle beauté ozana beauté moko ya du pétrin yo moni bongo kelbi ngana za yaya wana eza ba matoya ba corbeau le renard ba monyo na pantalon ba monyo na libaye fani na nzoto ba yebite ke na mipandi puna ba nduta ba nini ba yebite ke nini wana telemi na soutien ba yebite tango ko pata okuta bango le bisa ko ya akolinga découvrir yango moko mibali nyonso bayeba ke mwasi alinga koyoka ka bayebi soki balingi yo ka bayebi soki te oza danse mwasi moko penza donc nga soki nazwi yo na kotaka loba pamba okomi komona neti yo okomi ko maltraite okomi kosala yaya keba na loba yango batela libala no batela batela okoya kobanda kosopa garde okomi kolingala misi kobotola Jeannette ozokanisa ke soki mobala ye bokena ye nde mobali tie le misi yo yebi te mobali ye moko asala nini akota bino akonte yo akonte Jeannette apesi Jeannette 8/10 yo ozwi 3 yo ozokanisa kaka ke te soki nakena ye le misi nako récupérer nzoka kutu esa kenda lia kutu oyo ya haute dimension ya koma na babolingo ba universitaire yo tikalaka na bolingo primaire mais na mutuna ozokanisa ke te na kobotola mobali soki na sali soki na mitandi loka makaya na loba yango bandeko basi bolingo ya bolingo ezalaka nango na kisi te j'avais bien dit ça là msu Jeannette ayebi technique ya kanga fongola yo na loenge kaka boye mais munoko kaka naza kitoko naza danse naza boye papa na biso pichu na France alobi Jeannette bao bayebi alobi la championne oza beza otanga koma mboka na ngate po ngai mo otanga osa video na ko partager ngo epa ba camarade na ngai ko komela bango bayeba kezandi ba okanisa te za kisite na sali nini na se retrouver encore blessé de guerre soka zui yaya tige kotente système ka ya lisala soyons sages. Omoni jeunesse elekaka. Ba âge wana elekaka. Biso nyonso toto utaki. Ngana loba ngo chose facile ezaka kotala bano yo boti. Talaka bano yo boti oko comprendre que tu n'es pas la même personne que tu étais hier. Boto yo surtout ya basi elekaka noki. Zala na muto ayebi valeur na yo o bobanda na ye o ayebi kete mwasi na ngai boye soki akomi boye ngai nde peut-être surtout muta bongo soki aza na ye mobali penza ya mabete ya kangama na ye kaka te ba kimpi kaka je sais pas soki bambongo ngo bafutaka biso nde esalaka ke tokoma ndenge wana kobakwelaka mobali biloko libanda yaya lelo okomi kolela lelo okomi kobenga tina bokilo bande kobonga benga tina Kishasa pona koyebisi kete mama ifo fongola misu batie pichu na kisi mwasi wana aza mokolo lelo ebi valeur a pichu aloba yango bao bana mayaka
bazangi kingo. Bao bazangi kingo. Bazana mayaka. Mais esengo na mwasi oyo. Oyo azana kingo pe azana mayaka. Esengo na mobali oyo azana kingo pe azana mayaka. Papa, yo fandi na mwasi no achaka yo nesika na yo. Na osala live lelo. Boyo kande mobali. A frôler AVC. Mwasi ne ya ndako azosala kindumba. Boyoka odio nde moninga mobali azolila bobondela pona ngai. Nzamba pesa nga makasi na boya mwasi oyo. Donc soki yo nzamba sali yo ngolu papa, kocha mapeka te. Poso koche mapeka mwasi na pe moteme suki, ya nzamba ofrape yo. Aopesa yo mwasi ya makambo mabeka longa kosa. Donc tension penza kokoma na ipo na hyper tous les deux. Yango tous les deux côtés za la basse za la mibali. Soko za na mobali oyo. Azana ye na makamone ya mabe me bolamu eleki. Yaya, comporte-toi digne d'être un homme marié, digne d'être une femme mariée. Vigno soyangoyo. Pelouse ezalaka vert et pas ya voisin. Mais si on ne pas voisin kuna, on ne pas na kuna kuna pesa vert. Donc pour na roloba et sika toza to bunda to longa. Papa na biso picha lobi Janette achana yena kisite. Achana kisite. Et fan de likaka. Bon moi si kaka nde bomi pichu. 5 ans de différence, mais d'âge, mais andemi nae. Bande kona lingi bino ato. Aimez partager vidéo oyo. Na jeune fille mokazo tepa tepa. Na mwasi mokazo mona neti soki. Posoko soki pantalon. Ba osala nini balingako. Yaya siko tango kolongola pantalon ngona mutu ako ya wana. Ako kima o ako kima te. C'est du pétrin. Ako ndima o ako ndima te. Donc, moko. To salaka nini to zongisaka makolo na biso na se lolenge Bible lobi une femme sage bâtit sa maison. Moi sa papa na biso pichu ye moko asala nini abebisa libala na ye e komaki habitude abwaki mobali biloko mobala kosala nini na kia lokoti lokota tie lango na libanda ebike mwasi na ngai moko ba ner ne kokita et komaki habitude surtout eloko kosala kate na vie mama ata ezanda kuna yo mobala ya kokuta yo jamais ko benga na mobile eza eloko moko etikalaka jamais ko kangisa mobali biloko obwakile biloko bento sengi abima osala keloko wana te po etikalaka na mituna bango. Voilà bandeko. La lingi bino ya trop, c'était la vôtre, la championne. Lelo live ezali na 20h30. Boyoka ndeko mobali a frôlé AVC. Pona kotalisa ba papa. Soko zana mwasi na yo valoriser ye. Ezana mibali ebele baolela. Na koyokisa bino audio po yoka kete. Mobali soka bengi la championne. Pona kofongole motema ne. Monike muta suki. Soka bengi moninga ni ba oseki oza yuma. Mezaki yuma te ezo aka muto ko zanga te na live alelo 20h30. L'air ya Paris. La championne oza na live. Bongo to pesa na conseil na mabana na biso de fois. Oza na mwasa malamu mozo négliger. Mais soko ko kuta na we ya soro diongo. Ndoko comprendre penda ki te. Vraiment, ngai nazalaki na mwasi malamu parce que libonde li ya papa na biso atiki odio nzamba sala engolo akabana na mwaso bapesa ye mwasi ya malamu mais yo na mwasi malamu tando nyokola ke le terrain sera ma boule l'arbitre les supporters bongo le poto Gaïa les ballons dimi kozanga te live alelo 20h30 potule ko mata na mbabula na makala na banzungu eloke kotika ele kozala te vraiment bon début à semaine dans le Seigneur bateau bazana nandako nzama pesa bino sagesse intelligence ba oba kokende misala nzama pesa bino makasi bana classe nzama pesa bino pe intelligence ya kosala nini ya ko comprendre ba matière. C'était la vôtre la femme à plusieurs casquettes depuis la Suède. Aimez partager to kuta nimbala sima na ba nouveau numéro.